Nga nakoka kosiso te Sara nane partout naza no partout ebi partout lelo paa na no partout oyo omoni baje pasta pasta otumbola ngai pasta otumbola ngai pasta je veux pas. Ngai na sikoyo na Facebook, na na Facebook, na sisi na TikTok, na ye Facebook en fait. Nasisa eh? Oh. Donc bino bokofanda na bino calme te, moto moko apike na ye yo te, obeti no mpe kara te, bino bolingaka la paix te. Ah, lokola bolingaka la paix te, nga mpe basesanga ba jeu wana te, nga akendaka ba jeu mosika te. Nga ba jeu mpe aso ekomi kaka mosika. Pacho stop. Tokokende ba jeu mosika te. Toi t'es qui yo Sarah? C'est Michel Jael wana ebemba mama na onyama tufa ya Diego Milito salita mobali zoba. Ta Diego elongi madofolo elongi musika. Elongi lokola batie manzaka na kati ya parc imbécile. Alokola balio batie manzaka. Diego elongi manka, elongi nyongo. Yo Sarah, yo ovanda pene obike na mobali na ndako. Mobali Diego mobali ala elongi nyongo elongi nyongo alikelemba elongi mosika elongi ya tata elongi ya Diego elongi babulubulu elongi kiyungulu elongi etanga elongi nzungu etoboka imbécile no Diego elongi mbodi tufi na onyama kizengi tala Diego mobali ofami ya pauvre ofami ya nzala yo kasi nani yango akota libala na ndako ya Sara so yo Diego te mo sel garçon akota Tanya Ngoy je t'aime sel garçon akenda akota libala na ndako ya Sara tola ka Diego yo mona ba musicien bakota mabala kuna nani akozwa ye Sara aza na moto oyo otya na ndako ya libala Sara ana mobali oyo otya na ndako ya libala nani akozwa Sara etula lowa Sara nani akozwa ye tubi nani akozwa ye yo Sara eza mbano suka soko soko osili kosila no ezala mpa na nga te apparemment bino bato boyobaki bosila te soki eloko elekelaka nga bosala baemission na nkombo na nga pourquoi bino bato bowana makambo bomonake bokompanake na ebemba nyoka esomo esilaka te ya ebemba nyoka somo ezosila te oh bino bato bowana makambo bozalaka sûr na bino te parce que Sarah moi je suis trop sûr de moi nga naza orgueilleuse ya haute niveau Sarah na lolendo ya kosakana te so nabi na fini yo na fini yo na bongo nga na change maloba teke na fini yo lobi nazongeli yo te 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 ndeti bino okolobake naloba esu makambo ya bamasu te me ntango osila matière ozonga papa matière elala awa soit disant bosili te me bosila mpo bosala baémission fo bochrétien Jael Show fo bosala baémission fo bolobela komba Jael Show batufi na bino yo Sara toi tu crois que toi tu me fais peur en aucun jour Sara nga abanga na pasi nayebi la peur te nde omoni nga navandi boye Sara nayebaka eloko babengi la peur te epuis na obangaka te ti moko Jésus Christ oya na obanga nani peur de qui et peur de quoi nasimbela nga pema nani asimbela nga pema bomoi peur de qui et peur de quoi na mokonzi na bino nyonso nde bozalaka wana leader na bino numéro 1 c'est moi so botourne botourne bozongi awa so botourne botourne bochrétien awa so botourne bo... donc bino babiki bonemi na bino bozwa tya motema epa na nga yo nga naleki yo nga naya poto na cope oyo Sara na gagnante na cope oyo osa jete naya poto na cope oyo oyo ozwa bozala nano e efe yango na charge po Sara palo na ofingo makasi mpona lelo eloko baapusa omekaki nde place bamekaka te moto apesaki yo conseil wana il faut finga ye na butu moto apesi yo conseil il faut finge na butu obi otyenga na erreur otyenga pa na erreur ta sikoyo nde Jael afingi ngai imbécile onyama e moto oyo omeka na nga emona tuna est-ce bokomprenake oyo omeka mutu ngai charge Comment ou pas? Ah, ok. Je peux mettre ici, là. Où j'étais? Je bon la charge. Apesi Sarah to na conseil, apesi faux conseil. Faux finga ye, eh? Mauvais conseiller. Olali olamuki nafinga nafinga. Atifani avocat. Na avocat. Bebe, pomme verte. Yo nde moto ozali awa, biso sikoyo toza pa awa. Yo me yo olanda biso awa. Fo ozala kizengi. Lobi boye. Ovandi, olali, na mbila tongo. Oh, oma kizengi ya Sarako. Eh, opeki na ngai Anisette Manoka, ba grande sœur chouchou. Ba grande sœur chérie. Chou, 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 je t'aime. Yaka, tu me manques. Oh, NZ, tu me manques. Yo, Sarah, avant na banda na yo, eh. Na tchono, po yo mkono otambuso na archive. Na mo je, avant na fingo bien, fana banda no awa. Aba pe, eh, basaka ba audacieuse, eh. Asa émission na ye moko. Bicap et Fanjo, je t'aime beaucoup. Isaac Sila. Ange, Angela Vangu, Angelos. Nafandi nalamuki na nga Christian Samus. Nafandi, Sarah asali direct. Lokola bango avant asala direct na bango eyokana mpo bazwa ba raison, faut chrétien Jaël. Neti Jaël wana, Masu, Sarah, yoka na biso. Omoni nde navanda boye. Navanda ba parents. Na lokola yo moto ozanga ba parents te. Omoni navandi na kiliboma na nga. J'ai une mère, j'ai un papa. Sara nga na mwana balabala te, yo mwana balabala. Imagine toi na âge na nga, na Kinshasa. Nafuta na lingwala mais grande sœur na nga viro auta poto. Bakenda kosala nga chasse à l'homme, baolukaka nazonga cité verte, nazonga chez le parent. Ba camarade na nga nyonso natambola bango na Kinshasa bayebi ke Jael nde aza bongo. Il faut akima ndako mpo asala ba folie. Jour sifflet ebetaka, balukaka nga na Kinshasa lokola mwinda. Baoluka nga na kini lokola mwinda. Aza wapi, ake wapi? Bofi na biso, ya Bofi Bosange, Jimmy Bosange, balukaka nga. Omwa bana azongi cité verte parce que na mwana oyo pa biso. Siko na miniti oyo naka na poto. Sarah Tola, yo moto wa soki oza oza na entreprise en fait, oza na entreprise, oza bien, oza danger okende na Chine, mais il faut chrétien Jaël Choco talama. Il faut chrétien nga po yokana. Donc na comprendre que c'est un bino. Nga so nasali live bino bokomi déranger. Nga funa tikela bino internet eh, jour kana bimaka bokomi kiol. Sarah na ndenge ya parcours ya vie nga na créer oyo créer nga te. Et puis ti Jésus-Christ oyo ti ko créer nga te. Moi je t'ai imposé po bato bayoko. Yo oyamba nga na télé, oyamba nga na télé nga na oti koyambo te. Omoni mpasi nalekela bino na mayele. Sara nga na maline. Nga aza na équipe nationale. Nayebi ojouer na esprit ya moto. Taka na équipe nationale aza maréchal de l'équipe. Mpo oza maréchal, il faut oza na esprit ya odirige mpe bato. Place Leketchou aza papa Malongi, place Karine Mokonzi aza la baronne, place Cynthia Wadol aza plus que star, place Afi Laura la taille guitare aza, place Juvenal aza, batia jouer intérim ozala ozala nani, place Janvier aza yo ozala okumba biso lokola chef, ozala na esprit mental assise. OK? Faut ozala na esprit, soki oza na esprit te ba voter yo pe te. Bosala pe na vote te, Jael akumba biso. Sarah na na esprit nayebi internet, nayebi okima likambo. Nayebi okima eh nakimi yo omoni nga esprit moke me nga nayebi pourquoi nakimi eloko epakola nga bêtise en fait. Donc nga na créa yo nga Fivette moto ayelanga yo nga ayeba yo te. Fivette ayelanga okoli nakomi so journaliste. Okoma oyo okoma nini na nga jalousie nini esilaka te. Problème no nini na vie na nga olinga nga na boya na boya je suis libre sanga nga alinga mibali nalinga basi te na camarade na yo te. Nati ye Jael wana Sara yo nde okenda na Fally mutu moko akenda na Fally lokola yo bongo aza te. Oh, yo kumisaka bato oyo sofinga te. Yo so na mutu oyo kumisa te. Sara yo fille classe, ta héritage otikela bana. Tala héritage otikela bana, fille classe. Sara, fille classe, mama ba Adasia, mama Adasia, ta héritage otikeli Adasia. Tala héritage otikeli Adasia. Koédifier bango neti oyo etali makambo ya bacouple, ocomprendre. Tolobelaka plus mingi makambo ya musique, esalaki ezongaki, mais awa sikoyo tolobela masolo ya libolo na likata, donc makambo etali mbetu, rapport sexuel. Babi nanga, pardon, pardon, tola lelo na kanda. Donc makambo etali nini? Libolo na nsoka. O héritage otikela dasi e Sara, yo fille classe, oloba bétise te. Mwasi ya Diego, femme mariée, mwasi femme mariée. Mingi makambo ya musique, esalaki ezongaki, mais awa sikoyo tolobela masolo ya libolo na likata, donc makambo etali mbetu, rapport sexuel. Babi nanga, pardon, pardon, tola lelo na kanda. Donc makambo etali nini? Libolo na nsoka. Femme mariée, femme mariée. Diego, yo Diego, bana na botama nano nasala émission ya sans tabou te. Na ofinga nde tofingaka, me kosala émission ya sans tabou, Diego, nga asala te. Obala mwasi ya tiele ya sans tabou na ndako, nga te. Ocomprendre? Sara, yo mpena soki oza bolole na biso ti omoni ti ofingaka nga wana impoli wana ya Jael Show, obosana passe noki. Hein? Je préfère nafinga moto afinga, mpo biso tu tofingaka, mais kosala nde sans tabou, kolakisa nde balala na mobali na mbeto. Héritage otikeli Adasia avi yo, Adasia ebembe no mini lokola barato. Yo mpe Adasia, yo Adasia ngono to age moko mama no akobotanga mpo loba na yo vandelo omoni lokola yo ekomeka nga na olakisa oke okoka guerre oyo te. Eza na lakisa imbécile na osara nyama kizengi. Yo na archive bato bakokima ta héritage otikeli Adasia. Opandi mwa makolo boye. Famille ya Diego, bota belle famille. Omoni papa so akoti esko okende ka boye. Belle famille Milito, venez voir. Yaya, okiti, opandi mwa makolo boye. Ntango opandi makolo boye, omoni papa so akoti esko okende ka boye. Papa kuna azosala, yo ozokende ne ka boye. Yaya, okiti, opandi mwa makolo boye. Ntango opandi makolo boye, omoni papa so akoti esko okende ne ka boye. Papa kuna Diego Milito, obala une femme forte, obala mwasi ya mayele mpenza, mwasi na yo, eh? Diego, ta mwasi obala une femme forte. Sala makambo oyo osala mpo oluka succès, nga asala ngo te. Sara, nasala émission ya sans tabou te na vie. Nasala émission alakisa te baolala mwasi na mbetu te oyo osala. Et puis plus grave, papa na yo Bernard Tola, papa aboti yo, bavideo na ebima na kaleso ya pamba, baa basi batiali baofine mabele. Papa na yo Bernard, bavideo na poto ebima, papa na yo kaleso ya pembe. Oza sel mwana oyo papa boya na miso ya bato, c'est toi. Na rappeler oke toza ebele na internet, baparent na biso baboya biso te. Toza ebele bato ya maboma, baparent na biso basuma biso mpo masumu na biso ya pesable. En fait, yo soki oti papa bino asala émission aboyo na tele, se kosala nini? Yo kende eloko oyo reproche nga nano ozongisa ba archive. Yo fingaka bato na soni, yo Sara, ata ngulu osali te, imbécile yo. Parce que nga nalalaka na page ya Eyinda Kaka, Eyinda Kaka meilleure page, napesi yo mbote. Nalalaka mingi na page na ye. Alors baactualité nyonso elekanaka na page ya Eyinda Kaka, narataka na yango te, nalupa yango te. Donc ye amesana, azalaka ne ni pour ni tala contre. Profite zo lelo okoma ya kibokolo te, eloko afingaka bato ya kulisa. Héritier Watanabe. Patron ya cinquième génération. Est-ce qu'on peut permettre natanga bakombo? Tanga nango. Fally. Te. Ferré. Papa RVP. Héritier. Héritier. Ah, deux. Te, Héritier, Héritier na Papa RV. Sérieux? Ah, vie nanga mpe, vie nanga mpe, vie nanga. Alors, bandeko botalaka biso, tokotikala baquestion. Est ce que na la team de Wata assurance nini eza yango tula eza nani? Héritier Watanabe. Patron ya cinquième génération. Ouais. Est ce qu'on peut permettre natanga bakombo? Tanga nango. Fally. Te. Ferré. Papa Yo oboya na kutu Fally, tala eloko caméléon. Yokanisa yo opusana pembe na Fally, caméléon, bato tu bayeba yo wana wana langage fixe te. Moto asambusa Fally na vie lokola yo aza yo lokola olingi olata nga na olata yo. Yo nanga mikolo na caméra, afinga bamikolo to afinga bato mpe te, mais na kati na ye aza mwasi moko boye, cerveau ne ya na eloko te. J'assume encore mes propos. Nana anani aka mwasi ya Fally ti Fally anani Fally mpe aka musicien lokwa ba musicien tout so moto alingi ko se respecter ta vanda na ebongaki madame te fo bobambe na seti fo bambana mpenza comprendre ke bato mosusu basimbaka bango te neti bakobangisa bakokangisa wana elengisaka nango nga te eh, bosinforme su bien nabanga te moninga na teti loka papa biso nabangaka te nabangaka te nabangaka te bandeko nayebi ke mwana mposa ofinga na miko na kamera afinga bamikolo to afinga bato mpe te mais na kati na ye aza mwasi moko boye cerveau ne yana eloko te. J'assume encore mes propos. Nana ana aka mwasi ya Fally ti yo Fally ana to nani yo moko infiltré numéro 1 okesa to ba infiltré yo moko infiltré numéro 1 tanda ofinga Fally po mobali kuta aza ata na eloko te ana ba million te obosana ti miki capacité ya kogérer de momi ana momi nde na palais ana momi moko na veni wana na ba mike bazogere ba de momi trois momi bo mokolo lora ye azokogere te po tya yango irresponsabilité po obanga nini hmm? Bamba yango wana irresponsabilité abandon soki de nini balobaka wana. Yo moto aganya mbongo na kombo afali aganya internet na kombo afali merci yo sa moto opesa tu leçon oka soni te yo sara yoka soni te opesa tu leçon morale laisse filtre yo mona ofinga fali ofinga bana fali yo so oleka ligne rouge yo oyebi ye mpe te yo oyebi ye te oh bebe oyebi fali te oyebi ye te fali akolimbiso mais so ofingi mwasi ne so ofingi bana oleki ligne rouge yeba yango ti yesu oya sara okokangaka foto na fali te okosalaka video pembe na fali te ye mobosa akozala na makasi ya kolimbisa me bafana bafana orchestre na ye mokonzi kuyo eza bafana numero 1 c'est fali so tozongi na situ mare mare maman marcosis esili biro oui bandeko nde baza wana badilaso bavergani bakeli charleston bave na ngai ya, ya, ya metiola kazuzu son excellence sule kauka mais yo nde na ligne rouge pa mare ah oleka te bacyprien nzolo mais yo nde na ligne rouge sara odoubla ligne rouge makasi ya foto nde eza te bimisela nga archive ndenge monene te bebe naosa kutu te bimisela nga archive oyo ngai jael navanda nafinga bafana bimisela nga archive oyo navanda nafinga fali so na soki na boduka ndenge yo fo otyanga makelele jael yo moi je m'en fous moi c'est fali ou rien moi c'est fali qui m'a ramené ici hein. À part fali so na soki boduka boduka moto abandanga mabe na na droit yo osala nini oyo droit de réponse touche nga nyonso otue sipa mobali na nga te yo touche fille de couple na nga parce que toi t'es qui yo oza nani otouche vie ya couple na nga na fine parce que azalaki sel ser oyo napesaka ye confiance natindaka ye photo ah ata mobali na nga joueur ah mare ta boye asalanga trahison oyo eleki trahison fe na meme likolo nde na mema ye nakoka trahison te nga moto kamene tokame deja nemi toblokana ti ye moto akenda nanga mabe ti nabololela fana nie yo sara imbécile tout fait diego nyama oyo mpe yokumisaka bato oyo osofinga yo ozala moto oyo ofinga te bandeko na biso ba warrior ata akumisa nga parce que Jael mpe asali choix na ye ya kosoutenir artiste Fally Ipupa. Soki nabi esara nde bino bozwa mpena temps ya osela baninga ba analyse neti sara nakomisaki yo porte parole na nga ozala porte parole ya karine oyo okoma porte parole na nga donc ofanda no mpena otie titre jael show obandi no kokumisa nga e bebe elo na osala te ntina okota sa mabele oyo osala wana kozala mokala ya moninga mwasi ana mabele lokwa nga nosango te sikoyo danga namona bino ba sans esprit ya haute niveau bebe wa sans esprit eh, so okumisi lobi ofingi obanda na karine la baronne la baronne na suka ofinga yo ozalaka na mposa bato basabone to bokabona okomi na jael show jael show saro sanjola nga deja sans esprit yo soki obimisi nanga video oyo nga na vai na okumiso. Bebe, navandi naselo émission. Navandi pa nga na tielo video. Navandi okotelo, eh Sarah Tola, Sarah Tola leki bango. Eh Sarah na bozomona bébé. Ce genre de choses, je le verrai jamais moi. Jamais de la vie. Nga, Jaël. Ah, Sarah, nga. Ndeti yo, olokumisaka bongo. Jaël show, Jaël show. Apo baliko mofinga nga. Bébé no sango te? Nga. Yo, moninga mwasi lokola ngo lata soutien. Lokola nga, nando kumisa yo jalelo na TV lokola Nzambe. Mpona ganye babone. Koyo koloba makambo bato ya te ba infiltré, yo mo infiltré numéro 1 makasi. Et puis na ligne rouge mo yebi binaki na ligne rouge ozalaka te. Mais toi t'es libre oloba na bato que t'es pas warrior. Et ça la problème te pourquoi? Soki eza gel ekomi, mais je suis pas warrior moi. Je suis pas warrior, na juste petite afali. Naza libre olobaki ah na warrior te namoni buzoba ekota makasi na kimi na buzoba na nga leki afali. Esili na libre nde yo bozalaka libre en fait. Nde yo boza libre ya osala na yo. Soki yango ekoma efe ebima makasi bopwani na ba live na kotanga nga te. Kotangaka kombo na nga te na camarade na yo te. Na mwana wana soki Adasia ne bemba Adasia tufi Adasia yo Adasia mama na yo mama na osaka olia bakomba bato yo vanda kimia yo tokodentere yo tokotelemisa yo zoba ya mwasi nyama kizengi te loko yana bango viola kizengi yo yo mwana pasi nanga grand frère nanga viola nga eloko aza ba mauvais souvenir ya famille kizengi yaka moni na otina na TikTok continue nakosepelisa otina suka yaka biso toza na succès me botangaka bakomba bato bolobaki basili biso toza danger botangaka bakomba bato boloba basili il faut bochrétien bango il faut nga na tetu sara mpona tikela moto espace na internet nde eya te moto amemanga youtube aya te na s'imposa nga mo nasala kombo nde boza na bino nyonso bolobaka wana boyebi ke mokonzi na biso na kopo okoto eza Jaël unité de mesure number one c'est Jaël oyebi te yo ntango oya Montfleury yo merveille rabu moto olalo na entrée Montfleury na nsima voiture merveille rabu alalaka lalaka olokwa kizengi oke kota Fally boloki asakana sakana na atika o oke kota héritier olokoti Diego Milito na obetaka mokara mpo ani mpo yo nzambe na nga na obeta kara te bebe nga beta kara te nga so oke na nga boye na okeno boye nga na gel chaud na gel frade te naka chaud naka kose défendre nakolekisa betise de jour te nakoniato tokepa ya likolo apo tokwea na se babiloko basaka basala wana nga asalela yango bango ta donc nga te alingi mobali fo basaka baya oloba nga nasela ye Diego salita Diego live jour nini sans pour autant bandanga nake na Diego wapi nobetaka nga te bwaka bwaka juste Jael betaka ata bino boketya j'aime kuna bokomante epa nga nde bolole betaka na na eloko obetaka nga te na obetaka mpe kara te mpo moto anga te nga na motema lokola déplique o ba grand musicien kuta mboka biso baosala émission baochrétien bongo na mitema lokola bamusicien minene ya mboka biso baa baexemplaire bango wana nyonso na polémique nga nakebetaka nga nzambe to nga Jésus oka songo ta baboti nga Jésus apesa nga trophée ya silence te non nauti kuna bebe nauti na TikTok imbécile na bino nyama bazobazoba bakizengi yaka lisusu naozela o yaka yo lombe sese zoba ata fio akota libala ya niongo oyo mobali asombela ko ata eloko te asela wana ata dépense ya bombo te ata 50 euro na ozwa te zoba zoba mobali mo bapesa ko eloko te ovandela ye kaka wana yo mo misombela na rideau na bande hygiénique na nyonso yo mo miselaka to epe biso ta basi ya mabala saka yo mwasi ya libala yo mo miselaka nyonso na vie mobali epola kona eloko te yo mwasi ya libala wana nini omiselaka tu fo ke chine obaluka koto oleka koto nyonso tu osala yango yo moko yo moko wana eloko te oyo osala te nyonso omisalelaka soki oyebisanga oyo elenga libala yo na libala to yo moto okotisa mobali mario na mbongo oyo basala yo prédot yo moto opesa mobali eloko na osala te bebe naozela oyaka nga naoka awa pike and pike moi naozo biso pema nyonso na TikTok naozela oyaka epi te navandi boso na sisi olia nazo réfléchir nde na ofingo na butu avant alala lokola oluka ye guerre nosepelisa yo nga bajana bosangana na bino tu boye boyebi mpe nde nabeta bino toro toro donc so napemisi bino mwa 2 semaines mitema bino ya bien te fo boya boya bamisu bakangama na mapata toya poto bana bakangama na avion embouteillage likolo embouteillage likolo bato balekaka te imbécile so bolali bolamuki show bolali bolamuki show nga na camarade na bino nga na naya ko poto ti kope esila bino tu nde boza wana boprouve nga boya poto nde efale amema bato ti. Visa Air France, visa ba 4 ans, ba avion Air France na gopas tout basaleli oyo. Bosala yango ti basalela bino te bwani. Bosala yango ti bino bafille ya sango, bino danger. Boprouve nga bosala yango ti basalela bino yango te. Ora likambo na ora eza te. Saka yo na eloko yo olobanga na vie, yo na mobali ya bien, yo ata na passé yo na mobali ya bien, eloko oka die komonaki mobali wana balo ebima mopepe ti ya mama paste otokea bino pasi azobenga benga ngai ya ah mama mbongo.